Toti kota là, l'homme du moment, l'homme du public, l'homme yalo yembo, mobali oyo akangi succès lelo na musique ya Congo, Ferregola na Aqua Splash concert ya au revoir. Toyoki banzembo, toyoki ba voix, ba musicien ya Ferre toyoki ndenge baza ko yemba na public. Boba lobaka banzembo ya Ferre yebanite lelo boza konveki. Boyoki bino moko faso ba fani ya Ferre bazo yemba. D'ailleurs, bondimaka na bino te. Depuis les Jeux Olympiques, soki le ba Jeux Franco ya francophonie, to mona ki toyoka kindenge ba fani baza koyemba banzembo ya Ferre. Mais en tout cas, aujourd'hui, toko ki susu ko comparer Ferre go la na falite. Konseri ya fali ya orevoir ezalaki na Bandale, na terre municipale ya Bandale. Mutu nyoso atalaki yango ako azalaki ko juger concert wana neti concert ya babebe concert ezalaki na qualité te faso ya koyembela nanu ezalaki on dirait ya ba débutant lelo na Aqua Splash to money qualité artistique ya ba batu ya Ferre nazolobela nanu Ferre yemo kote ba chanteur Rize ya Gola ndenge amemaki public na kona loyembo banzembu ya lekeleke Er baza ko exhibe yango lelo na public e bozo sentir ke ezana batu oyu baebi ko yemba. Lelo soki ba batu baza ko yamba Ferre avec Esengo na niveau ya Paris pona Adidas Arena na ye. Bande konanga ce n'est pas di hasard. Botala ndenge Ferre aza ko Ferre valoriser musique na biso. Batu faso baza ko yemba banzembu na ye. Banzembu oyo ezanga esanite. Era za ko yemba nzembu. Ferre za ko mikotisa na kati ya nzembu. Banzembu ya Ferre era za ko yemba. C'est comme si aza ko yemba ngona ki présent. Ye mutu aza ko transmettre message. Bamisuri baza ko yemba banzembu. Eza ondire baza ko yemba bafable moko boye. Banzembu moko ondire za ya bangote. Yango bazo ko kape ko reproduire banzembu wana te. Melelo Ferre aza ko tika transi. Trace na musique ya Congo. Rumba congolaise, tant que on parlera de rumba congolaise lelo, Ferre kombo na ekozala wana. Ferre kombo ekozala wana. Soki to bandi kotala batu oyo, bayembaka, na ba orchestre ezala ya fali, na orchestre ya Ferre, to bandi kolukisa ba chanteur, lelo to moni kaka, par hasard, ba public ba komi bangonyo soko yemba banzembu oyo, rizi, ba vokala Rize Gola. Rizé, ngai na yebi toza na mutu moko bwe kombone échappé. Un monsieur ya azaki mutu ya azan musicien a fait rigolo la fanaka na Paris. Il chante très bien. Est-ce que mutu lokola échappé? Toko kiko comparer ye na un monsieur est parvenu lokola na nyoyo ambassi. Musicien nini a fait ya fali pupa ya F victime. Bako kiko tia ye asa la face na musicien lokola Rize ya Gola. Musicien nini ya F victime akukiko telema face à face na musicien nani échappé. Mutute. Donc Ferre atiki déjà bilembo na musique. Soki Ferre azate azana batu oyo bakoyemba bien koleka batu ya F victime nyoso mobimba. Batu oyo bazaye kotia doute na musique ya Ferre. Lelo bakomi komona ba réalité. Fali ayaki na musique na système ya ko kase batu parce que ayeba ki faiblesse na ye soki ba tie na compétition na ba musicien fali a okokati yango ifala ki ba diminuer ka batu omona mutu lokola Ken Piana akozwa 40 minutes ya kufinga ba musicien nyoso ya Congo juste pona ko honorer fali pupa mais lelo vérité ezomona na ata soki mutu afingi Ferre ata soki mutu afingi Héritier mutu afingi Inosbi batu nyoso bazomona ke musicalement fali akotelema jamais devant Ferre devant Inosbi devant Héritier Watanabe tozwi musicien lokola Mishka ya Héritier na yebite soki toza na musicien na F victime oyo aza na capacité ya koyemba lokola Mishka ya Héritier Watanabe bazaki yango bozomona ere mutu lokola ambassi ya Longwe mutu nyoso aza kokamwa ambassi akoyemba ni panda 14 olekisi na ndaku ya batu
ozana eloko ya kuprouver te libanda. Mutu lokola fali asala soki seta na quartier latin. Na seta wana atika nzembu. Batu bayembaka nzembu wana. Fere asali seta na maison mère. Azana ba nzembu bayembaka. Eriti asali soki plus de 14 ans na maison mère. Azana ba nzembu. Le seul musicien o alongo azoke ne pe poto sans album. Na orchestre mobima. Mais est-ce que mutu lokola ambassia ko tenir lelo sika to komi na makambu yembande toyoka fali azo sala ba repetition tozo mona juste pona ko akombre ba publicité nani ni promotion ya Arinas ya Adidas ya arena ya Ferre Gola me yemoko ko sala repetition azo ko kati telemaki Ferre Gola kangi actualité na ndenge ya kosakana te depuis le 24 juin ya 2023 tilelo les gens ne parlent que de Ferre Gola parce que azana événement ezako kanga partout lelo fali azol place ya kolekeza te place ya ko dusola ezali susu te. Même bato ba lobela ka fali bato ba ye ba ganga ka ba jalelo ya fali bazo ko katelelo nandimi ke bato nyoso ba lobela ka fali bazinga ka fali te bazala ka nde contre fali juste pour na kolukisa visibilité yango ba kende ke pemene ya fali bango tu baza ba gulwa bato wana tu baza ba gulwa ba tieri wana bango tu baza ba gulwa ba gulwa mais baza ba o ba revolté sika ndenge bango ba lobaka bango nde ba vrai revolté. Fali mutu azalaki soki abimisi nzembu ezalaki kokanga ba 5 ans avant ba corona wana ba 2018-2017 wana soki fali abimisi nzembu batu bazalaki kiri ya okende koyoka miziki ya fali soki fali akangi foto ya pamba batu bazalaki kiri ya okende kotala foto batu bazalaki kolobela na foto ya fali me lelo fali abeti 3 arena eleki na Percy. Mais au moment où on a juste pour parce que bango baza batu na ba linga kaka kokosa ko safali ba flatter bazolo ba musique ya fali bazo tia concert ya fali ba tia na réseaux sociaux te po ezalaka koteka place nini o bazo teka musique ya fali o batu bazo ki ne otala ki place nini obino bolaki bolobi ke ok ata soki za na Netflix nde batu bazalaka na Netflix paya nde totalaka ba YouTube paya ezalaka nde tomona me fali ezalaka te. Parce que manque à professionnalisme. Les lobes à réalité comme Komonana. Makamounio so fali azaye kosala. Ezalaki ya komaske. Ezalaki na lukuta mingi. Mais les lobes tozo mona. Malembe. Bino bozaye ko ganga na kombo ya course. O eza course. Mais nzo kande mizike ezalaka na course te. Ezalaka nde marathon. Les lobes tozo mona marathon. Ndenge ezako kende. Fali. Malgré lokuta tozo mona musicalement ndenge Ferre Gola azako genyi azako kende fali uya zalaki liboso ya moment donné mais lelo tozo mona na ndenge makambo zo tambola c'est Ferre Gola qui prend les pieds qui est qui tient les devants maintenant yango bozo mona fali skaza ya kolemba azo kima azo sala moyo so kanga Ferre Gola na mukongo na bilamba ezo simba lisusu te parce que yaza ya kolemba Ferre Gola sika azui. Azu courage, azu motivation, akomi sika kotambola, akomi kokende vers ba recite, azo kende vers kokozwa sika makambu amen. Yango bozo mona fali sika comme azalaki liboso, akomaki na suka te, ezalaki marato bazo tambola, me fali akomi kolemba avaba koma na suka. Sika po babimisa numéro 1 ekozala na mutu ya okoma kuna mutu aliboso. Mizike eza na ndenge sika ezo tambola. Mizike ce n'est pas ba makambo ko yemba ya koganga ganga. Mizike eza nde ko yemba. Lelo tozo mona ba makambo fere aza ko sala na miziki. Fere aza ko yemba. Azo ya te na ba definition ya lokuta. Fere aza ko ya na miziki azo yemba. Et puis soki aza na concert aza ko beta ngo correctement ba o baza ko mitungisa ke non est-ce que faire soki ba milise ba ye te ko zala ndenge nini bakwanile concert été pona ko confirmer naza ko confirmer ke concert ko beta ma ba milise ba ya te faire aza capable ko yemba akobeta concert wana na acoustique
Concert faire la bête acoustique il y a une heure de temps. Et bongo nini wanande ko akokate na poto ya kombe de musiciens o bakwi bakoki ko yemba na concert wana baza ebele tolinga te tolukisa ba bambrima ya pam pam bati fere aza akoya na poto akobeta musique na ye tamso mona zo sala video deja baza na avion parce que deja akwa splash sili yango de zalai concert au revoir bo pardon bolinga te fere akozala na kati ya Adidas Arena. Fere bolinga te akobeta concert na ye. Bochola te akokene na poto kobeta concert na ye. Les premiers Congolais ont azako signé contrat na maison ya bilamba. Les premiers Congolais. Tellement que bolobaka mingi ke yende les premiers, falinde les premiers. Fere alobaki aza moto a yambo. A pesi biso nzembo ya marato, to tambola, to kende sika, to tala nani muta kuganye. Bino kumeseni kukosomba, kufuta kabambongo pobo kende kena ba plase ya bilamba. Mebae kuzwa feri, basinye na ye kontra, paske ba mwone ki azana makambu. Malembe, tozo mwona, feri azako weli sate kutondisa. Mazoli ngako, sale wana etonda nena ba miziki ya bien, na ba kalite ya bien. Batoba koya, batoba kuzonga, bazonga na histoire, bazonga na bilembo, ba panza, bako panza sango, bango bako kende ko temwanye makambu ba monaki na Adidas Arena. Alors to tika balukuta, toza la vre, na meni choyo, aktualite ya fere gola, eza makasi kuleka ya fali. Bolinga te, bose pela te, nasali pwe devina nga. Oya ko sepela, ocha ba commentaire, o like, o partager, o s'abonner. On se retrouve très bientôt dans la pièce Moussous.